Urgence. Communiqué de la présidence. Si la Constitution, si ce qui s'est passé à l'issue de l'Assemblée nationale, non respect au chef de... Voilà la décision que la présidence vient de, de, de prendre. On suspend tout et on va arrêter Ilonga Ilonga Malime. Oh, aza koko aza mokolo nana biso aza mokolo simba ye na poto meme oza na 80 combien sitise ye tuna jamal je suis ou non bokoya makofi ana kanda na bino bato bataliri kabila eza fcc Yo otanga français, nga natanga français. Comme coalition epesi te, je décide de contacter d'autres acteurs politiques majeurs. Cette série de contacts ekoaboutir na formation d'une nouvelle formation politique qu'on appelle Union Sacrée. Et l'Union Sacrée va porter l'action gouvernementale. Mon frère, il faut à la juriste. L'action gouvernementale est gérée par les membres du, du gouvernement. Mais Union Sacrée et Coco Telawa pour gérer action gouvernementale. Ce qui veut dire Union Sacrée de Kokamba Mboka. On ne parlera plus d'FCC. Tokolobela Union Sacrée. Mais comme tokolobela Union Sacrée, Union Sacrée kokotela wapi na gouvernement? C'est la bango. À un moment donné, ayebisi bango, le peuple congolais akotikala ko excuser mutu moko te. Non, Fatshi, on te comprend parce que bozaki na coalition te. Bakoloba ke Fatshi topesaki yo mandat pendant 5 ans osaleli biso nini? E moto ya mibale bakotuna UDPS bosali 37 ans ya liki bozwi pouvoir 5 ans yango oyo bopesi congolais nini? Bakohypotheke mandat na biso ya 2023 yango chef de l'état alobi moment yango oyo comme bapesi pasa nord tikala bwaka bango liba alobi nini? Comme cette coalition n'a pas donné ce qu'on attendait, je décide de contacter les autres politiciens. Or, soit contacté par politicien mosusu, Frank Jong akoti na dio, Jomi Ndungala akoti na kati ya deal, Bahati azaki libanda akoti na deal, meme Katumbi akoti na deal, Mbemba akomona lobiko yango oyo nakufaki deja libe libe moma yango nazonga politique. Tshisekedi yamba ngai du fait que bazoya tokoboya mutu te, mais dans une majorité présidentielle boyoka place tozali yango wana, boyoka place yango wana, parce que bato ebele bazoloba non, bokeba na bato wana ntango bazoya, qu'on ne vous trompe pas. Dans une majorité présidentielle, c'est le chef de l'État qui est le maître. Makambo ya cohabitation eza te, coalition eza te. C'est ce que le chef de l'État dit qu'on exécute par le gouvernement. Or, na kati ya coalition, le parlement est le roi. Bako décider quand il fait, bakoloba oyo balingi, bomoni baboyaki koya. Parce que bayebi que na majorité parlementaire na bango ekovaloir quelque chose. Mais conséquence eza nini? Totie bango libanda. Voilà pourquoi bayebisi Mouilanya. Parce que Boshab connaît quand même quelque chose sur la constitution de notre pays. Alobi c'est toi. Tobanda kopesa conseil ondimaki te. Shadary aye alobi c'est toi. Mwilanya alobi surtout toi koloba te. Bango na bango bitumba esa nini? Ebandi. Ere bitumba ebandi. Réunion ya liboso. Bakepa nani comment il s'appelle la, la femme Mabunda na ndako na ye akimi ndako na ye ake kolala na hôtel du fleuve on était informé yango bakendaki kosala réunion na ndako na ye tambo mwamba akimi epa na ye aye na africana palace nous on était au courant tolobi toyebi place nyonso moto nyonso azali ngoi kasange akomi na ndako na ye ya bibwa je vous jure aza ndako ya bibwa toyebi déjà mais opération toyebi ndako ebandi nanu te. Nous sommes en train de voir oyo balobaki tozali Fatshi Alexis bango c'est moi le chef de bolukaki bolakisa muscle moi je vais vous montrer les muscles bakomi mukanda nous voulons te voir la coalition nano ekufi te na discours na yo tomoni place obomi discours te chef de l'état alobi tokokutana na bino na kati ya consul ya consultation or na consultation Fatshi très malin il a souligné na kati ya discours je vais rencontrer les acteurs politiques majeurs alobi parti politique alobi parti politique te akoyamba mutu moko na, na moko donc pprd ezalaka nani o kabila ale kabila ya yaka o pius mwabilu parti nini yo pius mwabilu yaka basololi après temps tokobenga bango nyonso papa ere ya kobomba lisusu likambo eza te tozobenda motu moko moko debauchage mpe kosalema tozondima yango tozobenda badepute na ka na biso boyebake baate ya lui seul na bato nyonso ye azali kogouverne na parti na ye tokozala na 138 député 138 député ngai nakanisaki aaa bazalaki na plateforme ya nani soka bazali na plateforme moko ya afdca ntango tosangisi bango nyonso ça nous fait déjà 138 ntango bosangisi na 51 ya cash nous sommes déjà dans les 180 quelque ntango toyei kozwa todébauche déjà naloba to naloba te nous avons déjà plus de 80 députés au moment où je vous parle le total fait déjà 250 quelques oyo baza déjà na cas na biso la majorité que les gens entendent eza déjà epa na biso biso oyo tozosala ça s'appelle formalité politique pour chercher à fuir le deal ya accord KHFCC vrai ou faux alors politique ya udps eza likolo ya bapolitike nyonso omibetela maboko d'abord bino Attends, attends. Si quelqu'un vous dit Bosali Bopobo échoué, je vais vous dire pourquoi discours du chef de l'État. Le chef de l'État a dit l'intérêt supérieur de la nation est mon amitié après des ans. alobi intérêt ya madame la première dame alobi intérêt ya idps soki ezalaki mpo na intérêt na ye akosala discours wana te mpo na nini famille présidentielle na états-unis na europe canada partout oyo boyebi na bapays nyonso europe vous verrez que ezalaki famille ezalaka famille moko batushaka te baza na nyonso ce n'est pas seulement en afrique famille tshisekedi ti mokolo yesu akoya bakozala kaka bien mpo bakomi déjà famille présidentielle mais intérêt nini faci asaleli discours alingi ke intérêt ya peuple congolais esa nini emona voilà pourquoi il a dit tant que le peuple le souverain primaire oyo apesaki nga mandat a se retrouver te je n'emménagerai jamais aucun effort et nakotala ete elongi moko te na nouvelle adresse nakoya avant na frapper c'est-à-dire faut atia déjà un discours sur la table ntango akozonga après deux semaines akoyebisa bino nsima ya bokutani na confession religieuse nsima ya bokutani na baacteur politique nsima bokutani na jeunesse congolaise j'ai décidé ce qui suit kobanda lelo parlement oyo ezali majoritaire fcc abu bozela discours wana ce n'est pas loin dans une semaine oyo balandaka ngai oyo bayebi carte politique na mesa awa je vous avais dit dans deux semaines nous aurons un nouveau gouvernement est ce que bato balandaki nga baza pourquoi j'avais dit ça tous ces calculs on l'avait déjà fait. Toyebaki que soki ba prêter serment bakoya te. Soki baye te, ça donne lieu à une querelle politique entre FCC et CACH. Eloko esali gouvernement ezali majorité. Eloko epesi majorité ezali coalition. Tango to saboter coalition, d'office gouvernement tombe. Lokola gouvernement est tombé, la majorité tombe. Le tour recommence à zéro. Voilà la naissance de l'union sacrée. Bobete l'union sacrée, ma L'union sacrée, c'est bon. Est-ce que boza na historique ya union sacrée quand même? Oui. Boyebi que ce n'est pas la première fois union sacrée ebotama. Et boyebi que union sacrée ebotama mpo na nini? Ebotama mpe na commune nini? Toza baka na limete. Soki okei lemba ezaki formalité administrative mais makambo ebandaka na limete. Awa tozoloba na bino moto azopesa nkombo ya union sacrée azali président chef de la de, de, de la République abandela na UDPS UDPS eza na limete. Il y a des signes qui ne trompent pas. Fini FCC, fini Shadary na Kabila na mesa ya cour constitutionnelle bazali na bosenga misato. Eloko ya liboso, reconnaître Bahati, botika nakomi na place ya problème, ba reconnaître Bahati pour que ba député na ye baya epa na biso. Bosenga mibale, koma Kabila akoki kokangama vis-à-vis ya loi portant statut de l'ancien président. Bosenga misato, comment refuser cette majorité artificielle qui n'a pas son sens d'être? Parce que lelo tango babengani plus Mwabilu, il est venu avec tout oyo bazalaki na ye. Alors koya na ye po akota na kati ya action gouvernementale, il faut d'abord coalition esa nini ekufa. Donc kobanda lelo soki batuni na ndako pourquoi chef na bino abomi coalition te, loba ke coalition esi ekufi, bazali koluka koma koremplacer ya. Alors mpona koremplacer yango il faut une consultation, et cette consultation ezali partage ya gâteau te, ezali nde moyen ya koéchapper na violation ya constitution. Wana quand même nabimisi secret oyo bayoki batombola mosapi baganga base base. Est-ce que bolingi tokabwana na FCC? Est-ce que bolingi bakanga Kabila? Soki bolingi bakanga Kabila, bobetela cour constitutionnelle maboko. E cour constitutionnelle ya sika weye ezali na trois prérogatives. Boyokaki les Kabili bake kodepose demande na bango, balobi fo oyebisa biso soki chef de l'État violaki constitution ou pas. Pour que cour constitutionnelle répondre na demande, il faut bazala 9 sur 9. Soki baza moins de 9, ils ne peuvent pas prendre une décision. Maintenant, comme bazaki 9, il fallait les deux ba prêter serment plus la première personne qui a été nommée par le chef de l'État, nde basalaki 3. Mais bango baboyaki ba prêter serment te. Bosenga na bango moye ba répondre yango ezalaki te. Awa sikoyo ba déposer 3 wana, bayebi ke bato oyo baboyaki biso bakuti kuna 3 mosusu oyo bazalaki déjà obédience na biso, ça nous fait 6 sur 9. Est-ce que bako répondre na demande ya PPRD? Ekozala recevable mais non fondé. Ere babwaki yango libanda, opération moko ezobanda. Est-ce que moto moko akozala na idée na opération wana? Opération moko a pourquoi opération moko ate ezobanda? Cour constitutionnelle avait freiné le pas parce qu'ayebaki ke moyen bazwa décision à 7 ezalaki te. Maintenant ke bakoki calcul échangé yango, omoni Lambert Mende na réunion basalaki epa nani, Janine Mabunda, ayebisi bango: ne me dérangez pas, je n'ai pas une idée à vous donner. Tout ce que j'avais à donner, napesaki bino, nayebisaki bino, il y a un temps pour toutes choses. Comme boboyaki koyoka ngai, ne vous attendez pas à une réussite quelconque. Baréunion nyonso tozosala eza formalité, pouvoir eza na ngambo mo. Balobi na ye makila egangi, balobi na Boshab makila egangi, bazali bakasaïens. Bango mpe balobi ce n'est plus question ya kasaïen, nous avons mal géré, le peuple congolais ne peut pas nous donner confiance. Refuge na biso ezalaki coalition, awa coalition ekufi, tokokende wa? Yango naye kosenga bino bo semaine oyo biso tozali bana UDPS nyonso baza botomona loboko, ganga baze Fatshi be, Fatshi be. Oyamba message oyo na esengi. Kobanda lelo, Ndeko na ngai, avenir na biso eza na maboko na biso. Soki botiki o Fatshi a décidé e bango balobi boye, eza makambo ya politique. Papa na ngai, tokokufa lokola Genève. Genève soki totombolaka mosapi te, soki tofongolaka misu te, nde Fayulu lelo akolonize mboka oyo na ba Sénégalais. Mais parce que toboyaka, lelo ye wana akomi kozela ba plein. Si vous voulez que Kabila kangama, si vous voulez que FCC kende libanda, semaine au chef de l'État apesi biso nzela. Après consultation na ye, akozwa décision. Oui. Décision na ye ekozala accepté par FCC te. D'ailleurs na consultation bakoya te. Maintenant qu'est-ce que nous, nous devons faire? Base ba monter vidéo. Vidéo wana batie chef de l'État. Moi je vous dis tout ce qui se prépare na nkuku. Basali vidéo, batie président chef de l'État fandi na kiti. Kabila fandi eza vidéo montage te. Nani photo te. Basali vidéo ba monter chef de l'État fandi. Kabila fandi, chef de l'État azo signer document. Ere basisi ko signer document, balobi na ye mai nyonso biso tolobi awa, est-ce que okosalela yango kaka ndenge tolobi? Chef de l'État alobi iyo. Après balobi kobanda lelo yeba ke armée, justice, finance okokipe te, est-ce qu'on ndimi? Alobi iyo. Balobi kobanda lelo tosali yo président. Video ebimi extrait, biso tolobi bomonta deja bavideo ebele oyo ya suka, tokobwaka yango lokola moto abwaka libele ya mama na. Mais qu'est-ce qu'on va faire? Montage na bango ya liboso, baya kotumba permanence ya UDPS. Oyoka message, baya kotumba nani ya palais, nani, permanence ya UDPS. Moto azali na plan ya kotumba permanence, Kadima, président ya Ligue des Jeunes. Moto azali kosekonde ye, moto azalaki chef na bango awa, soki Gracias Deo, soki oyo ya 6e, ye nde aza na ye na cope. Troisième personne oyo batindiki sikoyo na plan na bango na maboko ya un type là, bourgmestre ya Kalamu wabwataka boye te. Donc il y a des Kadima oyo ya Ligue des Jeunes, oyo ya nani, baza na plan. Bango misato bazolala na hotel oyo ezali na Pongabi. Quand vous allez koto école Kantu, hotel oyo eza na ngambu nde place bazosala baplan na bango butu butu. Maintenant, comme image déjà ekomeli biso, je vous dis d'être prêt. Est ce que vous êtes prêt? Est ce que vous êtes prêt? Bato moko ya UDPS bakei komonter plan kuna. Ndeko na ngai, moment oyo biso tozali, est ce que eza moment ya UDPS eza divisé? Ata ozwi mosala nanu te, ata banome yo nanu te, est ce que eza moment ya korevendiquer na permanence? Mais un groupe d'individu bakote réunion oyo te, il faut balongola bapoli. Est ce que yo mpo okota, bapolisier baboyekala yo? Nous avons des structures ya UDPS. Parlementaire debout mpe aza structure, ezali informel mais eza structure. Mais bato moko ya UDPS, moi tel que je vous parle, président Kabund afuta ngai te, président Kabuya apesa nga mbongo te, je ne suis pas leur avocat, mais mabe na malamu na bango, motu parfois azalaka te. Bato moko bakei kosala réunion au moment où Tshisekedi Félix, président chef de l'État, azali kos'appuyer sur son parti politique pour que parti na bato bakoya nsima na ye tolonga bitumba. Bango bakei kuna, babanda bitumba na présidence ya parti. Dis-moi, ntango biso tokozala divise, est ce que tokolonga? Nasengi bino boye, makambo ya parti, balobaka na français, le linge sale se lave en famille. Tokɔta nanu na ndako, tocorriger badifférence na biso, totika makambo na biso interne, tolonga nanu bitumba libanda. Bitumba chef abandi ezali pour que bacombattant bazwa misala. Tant que toza na FCC, okozela lelo ti lobi okozwa mosala. Gouvernement bakozwaka bato na bango, majorité na parlement bakozwa bato na bango, na nomination ya ba DG bakozwa ba DG ebele, yo kozwa mosala mokolo. Maintenant chef aza na besoin tobengana bango oyo bakoya, bayebi ke bazwi pouvoir par alliance, bakotya tembe mingi te na chef de l'État. À ce moment là, yo na ngai tokozala ba ayant droit. Mais au lieu totingama na guerre wana, baza kodivise biso. Est ce que bokondima division wana? Tokolakanga base camp politique aboyi peuple. Tambwe Mwamba aponi camp politique, aboyi peuple. Oyo la fille Maboule aponi camp politique, aboyi peuple. Comme bobosani ke ngai mpe naza na camp politique, lelo bokoyoka nini? Tokɔta na palais du peuple, hymne national ebeti, hymne ya parti kombo nango ezalaka vi victoire. Ake France. Nasengi bino, président azozonga consultation oyo Fatshi abengi, esi esalamaki déjà kala. Oyo ezali formalité avant tokoma samedi. Bokoyoka déjà communiqué de la présidence numéro 10 par 6 par Félix Tshilo, flash flash, urgence, communiqué de la présidence. Si la constitution, si ce qui s'est passé à l'issue de l'Assemblée nationale, non respect au chef de... Voilà la décision que la présidence vient de prendre. On suspend tout et on va arrêter Ilonga Ilunga Alime. O aza koko, aza mokolo, nana biso aza mokolo, simba ye na poto, même oza na 80 combien, justice ezozwa ye. Tuna Jamal, je suis ou non? Je suis ou non? Je n'ai jamais volé. Président, ayez pitié de moi. Pitié de moi, président, libère-moi. Je suis innocent. Balobi te, innocent na yo, kende kuna. Pesa biso ndako ya préfabriqué. Kamer, eloko na ye Fatshi bazoloba nini? Bato ya UNC oyo toza na kati ya réunion, Kabila azosenga nini? Alobi bato na ye baoyo bakoti, bakoteli bango batelefone, baoyo bakei nakenda kati ere moko. Balobi nini? Baoyo batikali, balobi toyebisaki bino nini? Bokolapa, bokolia makofi. Ana kanda na bino, bato bataliri Kabila eza FCC. Maintenant frappe, oyoki discours ya Fatshi, alobi na 2 ans tosali banyama, balakisi baposo na bango, bakanisaki bazali bameme, soka nde baza balion. Donc lelo na comprendre ke bato nazalaki na bango pembeni balingi na bango changement te. Cette fois-ci, lokola garant de bon fonctionnement, si bamotema to azokangama, makambo ezali ya boye. Soki omoni na kati ya UDPS na moma oyo moto azoya o ngai CDP, o ngai songoli pakata, baza bate, baza baescroc, bolie mbongo ya FCC. Eske natuni bino, biso na UDPS toza na posa congrès komata? Nazoka bino te, natuni bino, toza na posa conclave? Kombata azozela mosala, bakanga Kabila, bakanga bato nyonso FCC, bakende bisika bika. Mais ndenge nini bosala biso distraction au moment ke makambo ekomi déjà ya kotelema? Bolingi bodistraire peuple congolais, boza bando. Biso tokolanda bino te. Moto akoyela distraction wana aza ndoki. D'ailleurs Fatshi oyo apesaki bino baposte mbala ya liboso wana, cette fois-ci borater, okozala zéro. Fatshi bakoloba boye, avant apesa ministère na UDPS allié, yaka awa, vote te, yaka awa, signature awa, signature ekouta epa Kabona. Yo oyokanaka na ye te, okotyola. Wana Kabona. Kabund alobi te babor nalukaka eyaka te salene. Augustin Kabund esimba motema to Augustin bazotala alobi te CG na CG na alobi te je vais appeler le président ozokozela okolapa eloko ezosala bango motema longonya bazolinga batya distraire tourner opinion, opinion nationale et internationale. Actualité makasi eza contre FCC. Ndenge nini bino bomemi débat na kati ya UDPS? Olandi yango te? Olandi yango te? Ozala kimia. Papa wakwenda wana. Papa wana, papa wana. Alandi nyonso kaka ya Wakwenda kwenda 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 kufu kufu. Bon, soki baza mibali bayawa, soki baza mibali basala nini? Boza bandoki. Distraction wana towana posa tozala soude tosoutenir chef de l'État. Normalement toboyi distraction, toboyi di toboyi nini? Moto akanga na zamba. Mai sacré. Fa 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 fa. À bon entendeur.